Tu veux ou tu veux pas? Tu veux, c'est bien. Si tu veux pas, tant pis. Si tu veux pas, j'en ferai pas une maladie. Oui, mais voilà, réponds-moi non ou bien oui. C'est comme si ou comme ça. Ou tu veux ou tu veux pas. Merci Nabalandignos et à www.ideocongo.com, icnews243.com, kleboa.com. En tout cas, merci Nanzambo. Après, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, na monde entier na koloba na bateka ka ba congolaise en tout cas ba bonne fête na ba mama congolaise nyoso bisika bolandanga mingi mingi na bandeko yanga mama Lidi Kansinzi mwasi ya vieux Franck Koko elle bon na munene mwasi ya vieux nanga Jani Fai mama Luce Torebon mwasi ya papa Fernand na Katia Nini Yolande Torebon en tout cas bozay belé bozay vraiment belé bonne fête na Moseka Sonia Moseka, moi si ya batu mama ya Francisca Yantembo, ma copine privée ça lobby singa ba Francia on a lembi na ko botani na bandi kotoka, na nkutu na bandi emission te. Et puis que moi comédie pe ça la rabia. En tout cas ba bonne fête na ba mama nyonso ba mama congolaise tout na monde entier ba mama tout ya mokili mobimba. Que ça soit école na yo race na yo soki ndenge ni nozali, na souhaiter bino vraiment ba bonne fête. En tout cas bande ko na ngai Nebi ke bo sepeli nde bo moninga lisusu babi ke makwakala sali nini ya kei wapi ya kufi te nazali. Te mabonde li na bino mutwe kanganga vema bo nzamba yoka kama mabonde li na bino ponde yebo so bo sambeli nga nazalaka bien. Nazana histoire moko za pasi nde kona biso na ya mwasi ana bezwa ba solution na bino. Ana bezwa ba commentaire na bino. Oui, nebi ke bolo baka ke nazo kosa. Mezaka ke batu musu balinga vima koleka na ba television te balinga vima ko simba mikro te ba loba ou bien faire passer ye na émission na yo non c'est pas donné à tout le monde biso ba to ndima na biso makambo wana to ndima ko finga ma to ndima ba critique to ndima ba reproche mutakola la lamuki ya fingi oyebi na oyete me eleki nango yango nazo ba ke batu bele balinga penye te koleka na ba émission yango to linga te to leki sabato parce que batu musu ba supporta kana bango te si tout caméra mi ya tembo Mozali sinabili face à la caméra dinda au temi mi busa caméra na ba projeter réseau tout aya ya soza moi si mobalité okole katé quoi en tout cas histoire za ndé kona biso moko aza na mboka ya Allemagne aza na mboka Allemagne aza jeune fille moko même pas 35 ans na posa te na pesa ba détail ebélé parce qu'elle obaki ya ni soko lobi ko pesa ba détail ebélé ba master nango ba yebinga bo ya comprendre oui na bombi vraiment kombo na e de na biso wana aza na mwana na ye moko abota na garçon moko quelque part ba kaboni na bango ye ko simba te ono ba ka soki e simbi so pe simbi te e simbi na hote to kaboni na biso atato boti 43 bana to kaboni na biso Alors ndeko na biso wana tango ya iko bota mwana na ye aza na mwana na ya muke ya mwasi abaki afanda nanu tango afanda ki a se ressaisir a tanga kana ye a sala kana ye après a iko kuta na lisusu na jeune garçon moko boye jeune garçon ango bolingo pa mbandi tango ya iko bimana bakomi ko bimana na jeune garçon na ye wana bakomi ko bima Mais le jeune garçon à question, Azala qui déjà marié, nan moutoumoro ba bo ba kabwana, ba tika na ba na misato. Ba bimarana garçon a na pa zemeye kokota. Après quelques mois, jeune fille a bengiye, a fandise le kwande toube misaraka ba chéri na biso, a binde na zaboye, na omona li soute, wika nenge zalara. Na omona li soute, soki 3 mois yango, na omona, te bo komprende. Toa ba mikolo to komprende, zate ke, o tanga kombo, o tanga te, petete ba na mikepe ba otale emisyo, eza ki toko te, en tout cas bo limbi sanga, na osa polemiki na moutoute, na o ninga na kende ko tumbo la moutoute, na finga moutoute, to na neglije moutoumon robo e non. Jeune garçon, jeune fille, wana ebise ke nonde na zabwe, sa fe 3 mois na mona ra li soute.
garçon comme il courant à tiens au moins attendez-ni yom tu as raison bah si dans le belé petit et t'as la tout que ça l'examen tous les rares moi là moi botta ma soeur moi nango à botta ma après tout que ça l'examen la peignée la sûreté que zangai ah à sa sûreté que ezaye wana de on a vu ça mon bali moto vrai dieu mon tazo le babou à sa sûreté que zemie côté le bimou moi la moi soana ezaye baswa na katongo midi poko tango ka zemi tango ka mwana mwasi apesi ya non c'est pas mon bali neke non denge zabwe non mona isute ça fait 3 mois non mona lisute jeune garçon komi lelo baswani na tongo baswani na butu baswani mwa mwasi obite okay na mitika nanun afanda kote na ye po balando fana nda kumorote zaika ki chéri kaka mon bali afanda ka kote na ye mwasi afanda ka kote na ye moi moi chez oboko la zemi na yena soufa bobi ka zemi ndenge za raba mama bazo comprendre loro ni na zolo ba zemi za pasi makumba ona mukongote za akali boso e yaka kali boso me bo comprendre souffrance ona mama tanga komi na zemi ndenge za laka ba posa la tondolo posa mutu moko la mbele ngai ngai azani na mutu te au sani yemo ko fo telema akito na cuisine na ba fatigue na ba malaise en plus azana mwana mususu oya bota na mobali moko boye quelconque ba kabona tikele pe mwana mwana mwa chef fanda ka zemi 1 mois 2 mois 3 mois 4 mois 9 mois ba sola kana mo ba ene li soute ba tout ka ba tikala ça fait longtemps ba 8 mois ba 7 mois banda ka zemi ekota mwana mwa chef eko bota abengi mo ba na téléphone mo ba la ni ko répondre te abengi deuxième fois troisième fois zo répondre te tiki ba message c'est comme si mo ba la zo yo ka me azo azo bafoué comme dit les français azo bafoué m'appelle ba né azo linga même pas qu'on répliquer m'appelle alors moi c'est avec otin de les texto abindenge zawe na auto bota mon mobile comme le bail que tout ça va examen yaka siko na za capable maintenant je suis dispo ya ko sala ba examen na hôpital mobile alobi jamais ngala ko ya na hôpital ite yo zwande kangande mwana wana bebe wana photo yo ka ngatitude ya bana mibali engaye nzambe mibali na biso ba kongole na biso so ba tumundu po ba mindele ba zalaka bongo kwa na okote na ngaba mindete parce que bo ba ke non parce que na za kote mindele non mobala lobi kanga bebe wana photo o tindela nga soki na WhatsApp o tindela nga soki na Viber o tindela nga na téléphone moi sina ba souffrance bonga rapé oboti be papa mwana ayepe kotala mwana ukangi photo ata na hôpital ba mama biso ba bota kana tala na kisasa ndi soko zobota mobala ko kotate me ana mboko ozala nya ozala ndoki ozala ngulube mobala ko kota zobota tango zo bimisa mwana te ko boteza pasi yaya ya pasi magi ke zakamo pasi ya quelques minutes mais za pasi moi si pasa nini akangi bebe ba photo atindi na WhatsApp atindi li mobali na eswa disa papa ya mwana atindi na telephone mobali azui photo a bébé en tout cas vraiment mobali azui photo a baluki a sali atali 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 atindi mo sini message ya bi mwana waza yangati poni na lobi mwana waza yangati abi mwana oyo natali banda na suki ti na manzaka po bana nanga babi mama manzaka soki pe ngumba mao soki pe etenga mao soki ndenge ni nabi ata point moko te bebe waza nango o bana nanga ndako na zakala ngona ndako bazana ba point wana ba eza très athée donc il y a pas match atinde moi sine message moi ça lobi problème ezate o lobi ke to sala examen naza siko disponible to sala examen Moi si abimi hôpital, l'hôpital n'est pas ça, n'est-il que 3 semaines, ba 2 semaines, n'est-il na Kinshasa, na Afrique, disons. Moi si abimi hôpital, il y a bébé na ya zonyo comme azonyo comme azonyo comme on a commis coco la moi mouquette. Bébé na tito zo babaza na 6 mois. Yaya mobali na moi si bayoka na rati. Bayoka na rati atamu, keza ka ko soit na lelo, ko soit na lobby, ko soit na lelo, ko soit na lobby. Moi si lobby mais oloba ki na bota. Na si na boti mais il y a qu'à tout ça l'examen test ADN les au moins cher tout ça ba carte assurance maladie na biso mobile les aka soko abengi na tongo ou na moni mwana ngolo kwa komi ko kola boti ndila na photo a mwana mwana ngolo mwana kuma akomi ko kola boy akomo zo longi ya bande ko na ye o bazana ndako donc mobile za tato plito lelo na tongo ko lo ba bien na poko ko baluka ko soit na tongo midi pourquoi? Tongo midi pourquoi?
lelo basala tese adente. Alors, moi na mwasi ya lobi yani, na lukaka obi siko zalaka liboso, na mwona ko li susu te, gloire a dien dengi na yoko mwona yo vraiment edengai. Na sa nini, na obanga kutuko lobanga, biko banga lobate lobanga, na za mwokwa munganga. Na za, na ebi deontologi medikali oto to sinya, na nani na hopitali, na ko beta di solo ya mutute, sa kia ebi sanga ki natanga kombo na ye. Bobanga na binote na lobaka nanga wi tan na za deva kamera na lobaka mena nda kuna za mwasi malama osaka na te ya wonde wana biso mwasi azolinga yeba asala nini alembi ko swana na jeune garçon na ye wana mwana lelo za mwana na ye lobi za mwana na te bien yaka to sa l'examen test ADN mobali pe alingite alors obaki ke mobali ya ABC ba yana famille na bango na nda ko baba baba mikolo ya famille na bango comme babota deja ba ebi deja bara bazala kandenge nini baya baya ko samba likamba bebe wana na ndako ya mama mwasi na komi vraiment na suka lobi yani na sa nini na boya ye po mama mwasi na tangwa zo betela na di solo ti sent quelque chose ke azana na bolingo jeune garçon wana aza penza na bolingo ngabi ya mwasi na ebi ko lingie parce que modèle zo le c'est comme si wana posa kotika ete okana ki peteke obota mwana liboso na tata na ye mwana mibale na tata na ye ça fait mal eze loko moto kana kana mokilité ndeyo to zakapenga pena bandelo bakinga pa soki na bali na boti mwana wana ka moko bana mibale misatu na papa moko mais o nzamba a proposa rapport na biso na mokili ya to ye barate. Alors jeune garçon, jeune fille wana ana entre les marteaux l'incline bien ça nini. Aboya jeune garçon na attache je ba numéro de téléphone. Jeune garçon na ko luka kaka. Ti ya ko ya ko zoit soit na ba Facebook, ba réseaux sociaux les c'est bimi nango facilité ko to attache na téléphone, ozana carte té na téléphone. Oko benga no mutu. Na ba Facebook. Na Viber, na Skype, na Rwant, na WhatsApp, bo sololi na bino. Abiyani na komi na suka na sa nini na minito. Na sa nini. Gabi yaya, nebi ko lingie, me, soki, azo boya ko sa la tese adeni, tika ye, soka benyo ko repondre te. Yango lobi yani, kabola likambona batwe bele, nandimite ke kazaka ye moko, azana kacha likambwana. Nebi kibiso e batwe bele. Tito ko lande misho yo, nga na bino, petete nga pe nana kacha likambwana bo goye bate. Metan ko lande misho, zwa komantera mala mutia, ponde ko nabiso, azala soulaje. Et ça te que simbika amiko bandi ko finga o bandi ko lobela batu o bandi ko pesa ba conseil mais yo moko na ndaku o sa lone lo côté o sa la rango pété o pratika rango pété to me ka pe ko aider baninga ko ça te que simbika micro vraiment o bandi ko ba n'importe quoi mais yo moko na no pé o balaté o sa le lo côté mais o pesa ka batu ba conseil ko bala te to me ka pe ko aider baninga to za na passe to zoni na to sa entraider biso na biso. Mais tout mes capes qu'on aide baninga vraiment tout ça là on facilite bah comprendre quelque chose et à tout aussi ma cam micro bah n'importe quoi pour à tout bah tali micro bah monsieur bah tali émission moi monsieur écoute aussi tout bah alors bah car les camomoro non il faut surtout tout ça entraîner missionnaire ça au bal à tes besoins personne nous conseille à quoi bal il y a un endroit quoi les bal là yo monsieur ma quoi rappelle tout quoi qu'on pense à tes potes aux mois deux mois tout ça en cas d'endroit quoi les bal mais yo bal à naoté en tout cas moi si na suki si nange mission na na ngite to sala 1h40 ou bien 1h35 t na le banebi ke mi ate mokate si monsieur t au kata place au t suki ko touche bino c'est que tu veux ou tu veux pas si tu veux tu n'as qu'à me suivre si tu veux la ndanga si tu ne veux pas zapper na ongai to pesa baninga conseil to pesa baninga espoir ya vie. Ezati ko to simba ka ba mi ko to banda ko lo ba n'importe quoi. Yo moko kutu na ndako, o sala ka lo likamba ngote. Ezalo ko nga yo ko kutanga ba kiti ya pembe bo. E mususu bana tongo na lamuka ki na kominda ko te banda ko na biso nda ya poto bo. Il faut le ki s'aspira. Tata ni bo mo na tapi o. Il faut le ki s'aspira terre parce que il y a des poussières o de je kanga ni kanga mi na kati. Me yo zote ya bato bongisa ka ndako kiti ba tsaka bo. Boni mama, boni yaya, boni. Tout me capé quoi ko concentrer des missions na biso té n'invite son na lobby mabé quoi en tout cas mission na souki si quoi moninga na biso moi c'est na carte ya ville Allemagne azana besoin ba conseil na bino aza entre les marteaux et l'enclume mon bal bazaki na ye awanga ni mwana yaka to sala test ADN alini na répéter mais yeza kaka na tonga lobby ke mwana na moni on dirait misapi na ye comme okoma lokola yangai et comme okoma lokola bano bazana ndako yaya to aide moninga na biso moi si azale ki na biso azaya ya na biso azande ko na biso cousine sœur
to aider ye vraiment to aider aza la posa ba conseil na biso po azo benga na téléphone azo lela c'est parce que batu musu balinga na bangonde na bandaki émission na batu musu balinga na bango koleka na ba émission te ba kokaka te alors biso ba makoka na to se donner peine wana ya ko simba ba micro to te ya bino moins pendant moins 1 minute et que to simba ba micro po to bando se ki sa bato ba sepela mais biso mon anda ko to ko kosela makamba ngote non eza malamu te to changer bisou moko, to meka ko changer. En tout cas, mission nange souki ka wana, nako leka bote na pesa mo bali o yanga mbote. Papa na bana. Mon singe blanc ba gros bijou, bisou ko zali. Nyebi ko landa re mission, ma yo komprena ka lingala te, mea komo lbo keba, a komo lba lingala ndam ndam. En tout cas, lobi penya naza, bota ka misou nanga e mo fatigue, lobi naza ki na petite à la quartier. Petit à quartier pas chez Mère Lydie sur Bobien bateau ya Canada ba yebi en tout cas tous aki kuna toute la soirée tous aki na ba camarade na ba yaya place moro ya classe ko kende kuna te obunda bitumba ko kende kuna te uti ko langwela no côté mususu oya oya ko sisa bitumba na yo wana oya ko sisa ba rankini na yo wana kuna za place ba kulutu place ya classe au koti au fandi au commandé na yo quelque chose ce qui a collier ezali olie biloko to eza kuna ngalo bi na li impose pose na li ango kala lobi pana li poste na li makpokolo mi sili ezali mi kungwe ezali donc tout autre luka bana Congo quoi parce que toza ba congolais na zolobela mingi mingi ba congolaise na ba congolais en tout cas na pesi Sonia Moseka ba gros bijou une fois encore bonne fête à ba mama grande sœur nanga propre ba binonganga ba gros bijou ba bonne fête ya ngwana moi si ya fioti ngoma babi la femme légitime ya yo yangwana ba gros bisous bonne fête moi si ya batu ya zoro mabi ala liso monde babi arc-en-ciel ba gros bisous yangwana babi ko ya ki koli nangeza menoz ya ngono zo apete mama lidi kasinzi ya yo yangwana babi lali baikula moi si ya mondele Shakira Gucci moi si ya batu ya roi Simba ba bonne fête na bino yangwana babi Angela meza moi si ya batu motema ya batu ya babo matutu Babo matutu makango ani makora nebi ke pesa polemique na ndenga jete. Angela la meza zo beloko na zolo ba donc boza tellement ebele babi Rosie Rosalie. Mo so zo sala trouble na kati ya mu Canada. Canada ka te mokili mobimba. Les transferts les plus chers et itul. Nana ba elenge ayo yango wana. Donc bijou ba Eston moi si kitoko. En tout cas, na sepeli to kutani to sololi. Babi la grande hache. La grande hache. Motema ya batu. So na lobi, oh, apesi basali polemiki. Te, na se polemiki te. En tout cas, na sepeli. El brine ya mounene, mwasi ya batu wa Jani Fai. Na kati ya pote, mama ya bana. Mwasi ki toko. Donc, en tout cas, boze bele Francine Kala. Mwasi ya Izibu Kasa. Babi mamu lopo. Mama ya Trezi. Tika na ebiso ke mama nzamba za el mutoyo aseki saka bilonge se kakala apangu saka pinzoli ya miso bato ba lela ka mingi donc apangi su penya pinzoli ya miso obi obi ba makambo yo tika na Facebook e sala anga bien mais e fortifiera ngai abi nzamba pesho sourire o mokile ko ko peso jamais parce que nzambe ka mutape saka magali coiffure bomo na ka makamba ngoti babi magwa coiffure biki rouge correcteur correcteur biki rouge ya za rapenya na biki rouge ya pinyati talongola makwaka ya na sala yo donc en tout cas vient nga dido we dido na restaurant la petite à quartier yo ya ngwana na lobi to vraiment na lobi ebele bele babi fina manda mo si ki tok yo ya ngwana babi aimé émeraude boza ebele boza ebele ser nga mima na kati ya Swiss kuna mama ya bana témoignage mwana mwasi wana epesinga pasi non lobela likama mu komususu lelo te parce que lelo tozaki ka na likambo mwana mwasi oyo ya Allemagne oyo nde kona biso azo souffrir en tout cas bato nyoso équipe mobimba ideo Congo équipe mumba ya Kleboa sœur nanga na kati États-Unis babi Pauline mwasi obongisa bilongi ya bato ata matokolo matokolo to bano fingi nango bato mais matokolo komi il faut ça la boye po autre scène ni baba baba phare de jour na yo bien ma toko les yeux valère en tout cas moi je Kleboa ya yo yangwana wa ville de la nation ya yo yangwana vienanga pepe ki ala mokonzi na tweke babi jano bamba pomme de main le sac au papa bisuko zali yo za toujours ya nzambe nga na oze ya ka le 21 au la ka kingati
biloko msua sika potalara le 21 to na soirée en tout cas na suki sibongo bye bye batunya so Montréal vient nga daki mafuta gros bisous salut quoi ici news 243.com IDEO Congo news 243 votre site d'information politique religieux culturel et social en lien avec la diaspora congolaise partout dans le monde. ICnews243.com.